Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Merci beaucoup à vous les amoureux de Bibiche Mbombo officiel. Est-ce que ça va chez vous? Si ça ne va pas, ça va aller par la grâce de Dieu. Nabi ki boza ebele, bozo la nabi sont partout dans tous les 4 coins du monde. Merci na confiance oyo boza kopé sa biso. En tout cas, ceux qui n'ont pas s'abonner, n'hésite pas de le faire. Abonne-toi, laisse un commentaire, partage et cliquez na cloche à notification. Là, c'est une façon de nous soutenir. Merci beaucoup. Na confiance oyo bino boza kopé sa biso to la bino ba news. L'actualité est les Kana, Nakati ya communauté congolaise. Merci énormément na Bakouk, merci la famille Libota, merci na bato nyonso ba soutenir biso. En tout cas, boyebi ke biso a tozara polele au milieu du village, to le belaka bastar na biso. En tout cas, moi je parle pour la évolution ya bastar na biso. Na linga na bémission na nga na nuire tenaz na pesa tendance tété. Nalinga toujours nazala au milieu du village, ok? Ceux qui n'ont s'abonné, ça l'angosiko abonne-toi. Ah ouais, ça chaîne ya vérité, ya polele, tozara toujours au milieu du village. To le belara Belleville, to le belara Sila, to le belara Dinana, to le belara Irsil Pechanga, bango nyonso baza artiste na biso, tozo le bela évolution na bango, épanouissement na bango. Alors, merci beaucoup na confiance au bino bozo pesa biso. En tout cas, eza vraiment na motema. Alors, sujet na biso ya lelo namoni vidéo ya Belleville Kandi la fois passée a sali sortie médiatique toyebi ke Belleville alobaka mingi te toyebi na ba émission to mona ke troté malgré tout ce qui se passe Belleville Kandi to mona ke alobaka troté malgré ba communicateur na ye ba fingaka bangona ba cook ba finganaka en tout cas tout ce qu'on a comme on a Belleville ta cette vidéo pour insulter wananga na tikolo monate na moni vidéo à celle la fois passée ba communicateur né na famille de Bota ba ça que surprise en tout cas et ça qui vraiment j'ai aimé franchement na sepelé la façon ba tche Belleville na ba panneau na Congo en tout cas initiateur ya idée wana coup de chapeau tu as bien tapé tu as bien joué ba Belleville wana baza ba modèle hein na théâtre congolais baza ba icône na théâtre congolais. Et surtout qu'ils ont moi de la femme. Waouh, il faut tout le bel bango. Surtout qu'ils ont moi de la femme. Je vais parler d'elle. Hein? Il faut tout le bel bango. Coup de chapeau. Belleville a pessi batebele. Avant qu'on ait un sujet du jour, hein, ok? Belleville a pessi batebele pour ça qu'on s'est moussalo à théâtre. Belleville a pessi batebele pour ça qu'on fait la chaîne à YouTube. Il faut qu'on se le dise. Tout ça ressemblante. Bobi kenga na zamu to semblante. So bo finger, I don't care. Mais ngana lingara toujours na se libérer et na lo ba vérité bato ba comprenanga en tout cas ba comprenanga vraiment na bi ki ba comprenanga bato ba linga polele ba linga vérité Belleville est un modèle pour na bato belé ba série Belleville fongola ka YouTube j'espère que bato belé ba fongola ba chaîne à YouTube ba série wana to le bela ba artiste et comédien. Tout le bas chroniqueur, te ba chroniqueuse tété. Tout le bela du côté artiste, comédien. Mais les lots au chaîne na 6 ans d'existence, ils est belé 6 ans. Au boti moi na koli a comme kende na classe. Ils est belé. Et les lots, tout le monde a plus de 200 000 abonnés, ben 200 et quelques, plus de 250 000 abonnés si je ne me trompe pas. C'est une bonne chose. Azam moi aussi, auto quoi encourager. Malgré tout ce qui se passe dans Makambo. En tout cas, ça un modèle. Les lots bas c'est belé, bas ba courage à refondre la chaîne, bas comme appel pour produire, bas comme appel pour se retrouver, bas comme appel indépendante par rapport à Moussala Nabango, Belleville Kandi, coup de chapeau. Tomoni Belleville abimisi pe bate belé, abimisi en tout cas ba star et belé, na sima Belleville. La chaîne wanaka Belleville. Belleville à nourrir ma famille et belé, la chaîne wanaka Belleville. Pour ceux qui moutou, a bengo na tournage. Après, on a appelé sur enveloppe. C'est ça, salaire. A foutu yo.
Et ça salaire. Moutono mona azana famille, azana na une grande famille. Laura ba papa Serge wana, baza ba marié, ba responsable, ba marié Hélène, baza ba responsable na mobali. Era pesi mbongo wana, abike no mbongo wana, eko sombela tabana, moi mai, moi miliki, moi eloko kolia. C'est déjà une grande chose à nourrir minoko ebele. Wana il faut qu'on se le dise. Belleville Kandilelo, parmi basi otokotanga na théâtre, basi o batelemisi mitu na théâtre, lelo baza crédible. Oui, crédibilité, ya musalo azosala. Ya ba nonsense maternité, o azalele, azanani. Je ne parle pas de ça. Je vais en revenir. OK? Alors, lelo, ceux qui balobi atelemisa 5 basi, bon ba osala honneur lelo na théâtre congolais, Belleville aza na kati kuna. En tout cas, ba honneur nyonso wana o mérite tango. Tom marché ba moté. Belleville Kandi eza humble. Comment est sa façon de parler? Oui, Batbalobakaza hypocrite. Oui, je ne sais pas. Nazwa tant à fréquenter, mais sa façon d'être, ne batbapé ça ba témoignage. Non que non, on a bien, ma positive, hein, du côté positif, ok? Belleville Kandi a fait sa impression, moi bien, à son rabato, on a rappelé qu'il y a un orphelinat, à son rabato par-ci par-là. Bon, tiens de l'élie émission au Atalango, ok? Alors, en tout cas, ça peut nous belé bien, malgré tout ce qui se passe, bah nonsense, il y a ba fertilité na biso, il y a ba polémique, et quand c'est là ba view. Parce qu'on a comprendre, mino bato bolanda biso, bolingaka RTR na ba biloko ba nonsense, ya ko fingana, ya ba neboko ya rotala. Mais bato ba lo ba vérité, le roi ba biso to, lo ba vérité, polele motane, na ba analyse na biso, na ba émission na biso, bino bolingaka te. Et ba lo ba bino mamba sérieux na vie. Ok? Alors, Belleville coup de chapeau, dans le mois de la femme, et ça vraiment honneur, na biso, basi, ba, oh, bazo s'épanouir dans la communauté, ba, oh, bazo n'inga cause indépendante, moi, si azo l'inga dépendre na mobilité. En tout cas, Belleville, au pesi, ba, tout courage, les lots. Parce que, si tu moni ban, c'est pas ban, hein, excusez-moi, avec tout le respect, ba, artiste et comédien, nyon, so, oh, ya, basi, ba, fongoli, ba, chaîne, awa, en tout cas, les lots, ba, comme indépendante. Les lots, yo muto ta potote oya pour sakana na artiste comédienne moroboye na oyo parfum na oyo $100 te lelo oyo cardozo oke da produire film na ye azanga $1000 te obeteli sola $100 te pour amona ngo loro te ye moko ozo futa ba comédien azanga 2000 te na bi ba montant bazora te mais azanga $100 te le minimum azanga te. Donc Belleville a pesi ba to courage ya ofongola ba chaîne wala photo lo bango. Ponga na ebika ke no Belleville mutabanda mamba ya fond la chaîne à YouTube na bana basi nebi Ersil Péchanga zaka na production abando produire mais zaka na YouTube te wana il faut te préciser bien. Alors coup de chapeau à toi Belleville Kandi TV. Et là on y est na sa l'émission o bomoni titre wana titre to tchaka pour attirer hein boyebi Belleville to moni aleki pour dire de pour la surprise oyo ndeko na ye basalelier, communicateur, famille libota basalelier. En tout cas, c'est une très belle surprise. En tout cas, na sepele na na moni wow, bache Belleville ba pano na Congo. En tout cas, il faut ba théâtre ba congolais to consommer un peu na kin parce que biso ba toza libanda nde total à YouTube parce que to na ba wifi na bandaku oko talango 24 sur 24 heures. Mais mutoza na Congo par exemple, à côté ka moins 5 minutes, moins 20 minutes parce que megeza muke. Mais ce qui théâtre na biso congolais comme peut consommer na Congo, ne ba muyombe gauche, ne ba Caleb, ne ba groupe ya kala ba oizaka local, ne ba za consommer na Congo wana. Ce qui peut ba nzonding na ba YouTube na biso, et ba YouTube ba bazo sala la production ba si la ba Belleville et tout, ce qui est comme consommer pe na kin, ça sera une très bonne chose. En tout cas na saluer qui idée wana, ya ba communicateur à Belleville et loko ba sali. En tout cas, vraiment, c'est à féliciter. Bobi kenga na sala rassemblante. Na muto na lo bakande bo solo. OK? Coup de chapeau parce que mona ki ba demer, to mona ki ba saratola, to mona ki en tout cas ba te belé malgré ko finga na bango mais idée wana bazwa ki wana vraiment ya ko komisa théâtre ya Belleville TV et comme peut consommer localement, c'est une bonne chose. OK? Alors, message au Belleville après ça qui c'était vraiment intéressant. Après ça, qui message très très important.
alobi lelo aza fier koza modèle ya théâtre congolais et lelo oyo alobaki mambo ebele mais eloko intéressaki nga ayebisi famille Libota sorry excusez-moi ayebisi famille Libota en tout cas nalingi bao balingaka belle vie bao balingaka belle vie kandi la patrona na belle vie TV s'il vous plaît non senga bino bofinga te bofinga te soko oza pour so lobela belle vie loba on ndenga bien kofinga te franchement je vous dis non ka chair de poule donc RK bachi image wana j'étais pas la première nazaki parmi bateau yo ya liboso kotala ba image wana parce que bachi ngo pa 2 minutes 3 minutes na koti boye na moni na chaîne mo quelconque na dit parti à Bellevue à lobby a sengi bande ba famille Libota ba tika kofinga ba lobela ba filmer c'est une bonne chose et le retininga d'ailleurs dans cette émission et les gars qui ont déjà mais habité font dans lobela pe loko c'est une bonne chose et le retourna na pour ça na communauté congolaise nde yango et le rosali Bellevue falo ça ngo banda kala et heureusement j'ai conscience ya rosala ngo coup de chapeau et loko fali asalaki na ba journaliste nde loko yo pour sali c'est une bonne chose mutako sala ka makambo c'est toi je sais que batebele ba oloba Bellevue asengi abandon bato so babiki no abangisi la pardon oui consommer en dimango il faut fonctionner boy faut qu'on mettre fin na ba biloko parce que na liro marmo comme kende ce n'est pas bien mutako perdre vie na biloko et loko Bellevue asali nde loko pe si la pe fois sala au fingité au toucher partie adversité mais on l'oublie la vérité nde loko oyo ba comédien on moni nde Bellevue asali boy ABC bango bosa ka analyse makambo ezo concerner Bellevue TV botanga ba kombo ba tumususu te c'est une bonne chose ce qui peut si la de sa part asali pe loko oyo et sili ba chaîne belé olala pour qu'on finga ils ont contribué na nini l'épanouissement ils ont contribué na kokwesa mutu ko diminuer mutu tout le monde qui Bellevue hein je ne sais pas Bellevue a sengi pardon non Bellevue a pexi bato batika ko finga eza parce que akangisaki qui ça on l'appelle comment Yagola peut-être pour akangisaki Tokaki, je ne sais pas si c'était Bellevue ou Nani, Marina là-bas. Je ne sais pas ce qu'ils ont dit. Yende Akangisaki Yagola. Aza communicateur assis là. Communicatrice, hein? Communicatrice. Akangisaki. Oh, Marie-Jeanne Paye a tiki plainte. Oh, Nani pe Bellevue pe Akeba Sambi. On met que Bellevue et l'euro ça, il fallait pas que Kende. Franchement, Bellevue, bon titre de la Bellevue lié au. Bellevue, il ne fallait pas au Kende. Bellevue, place où on a au bêti à côté, il ne fallait pas au Kende. Bellevue, ba finga yo. Ote, ozalele, obimananani, obotola mobali ya bato. Tout le monde a réagi ça. Mais pourquoi pas Yago la fingi yo? Ok. Bellevue, oza boss. Combien de minora bateaux ont nourri, à part ba comédien ou une équipe technique? Combien de bimisara ba enveloppe na fin du mois futa bateau? Oza boss. Mais si mutu moko ayo finga yo, communicateur mutu musu, oko sale loro anate. Yo leka o éclaircir opinion. Mwende loro sali. Botika ko finga, boyna boy. Bako bete loro moko, o sali ka vidéo moko 3, il y a 2 minutes kaka éclaircir opinion. Te eza boyete ba bakouk pardon, famille Libota. Bola na biloko wana te bazofinga nga lesbienne o soki lele na sala bola na biloko wana te nga na mobile nanga je suis bien engagé je suis occupé ba nonsense bolanda te focus concentré et sili olongoli yango mbala moko batu misu ezipami et sili ponongo lobi na ba communicateur na ke batika ko finga oui c'est une bonne chose batika pe kofinga
tout le monde a tout lobby na bango boy lobby ba ye okutu neni okutu sila wana te yebisa bango na lingi botanga kombo ya sila na munoko te soki oza olinganga kando lobby wana kombo ya mutu musu na munoko te à part kombo nanga si c'est vrai que au foot rapé bango pour éviter tout ça parce que ba niveau au bino bokomi attaque no bokomi no na ba niveau te ya ba Nigeria na ba niveau na biso ya ba congolais au déjà bokomi c'est trop beau ça déjà belé ma tête nous a consommé le Bellevue a sali kombo le Bellevue a komo leka tala Bellevue ba caméra ezolanda ye cela veut dire que non okomi mutu mais ko tika te ba niveau ba fundi mutu mo yo wana OK o démarrer pe mutu ka OK samba pourquoi te ko sala ngote Bellevue botindele na bi ke mission Bellevue rolanda ngo botindele mission wana ko sala ngote ma chérie o mata eza ba niveau mususu au comme déjà grand, mais au luka au mikitisa non. Maintenant au film oui, je sais que ça fait très mal. Et ça la passe ba au film, ça fait toza batu. Toza na motema oyo eza libendete e amusuni. Et quand ça la passe, ata mission to sara ba émission atona ba vieux to ya malonga atate. Mais ba to sara ba 100 000 ba 200 000. Mais to sara ba 9 000 ba 10 000 ba 20 000 ba tozo nager na ba nini wana. Mais ce muta fingi yo oka kesali motema passe no bestikara Bellevue loko sali oyo na saluer ngo na respecter ngo na appuyer ngo peut-être na biso po et s'épanouir et ça ka ke no ko finga na te ça n'amène à rien tala neti ya gola okoti prison obi ke CV na yo et baby casier judiciaire et baby fingerprint et koti na prison kombo na photo na koti na prison. Et donc, on va bangote, yo monaka na kotika prison, c'est le côté na bimi non. CV baby déjà à kota prison, ataba no baby que maman biso kota ka prison pour na nani. Pour na sila kaka. To pour na Bellevue. Na bino ba communicateur bo ça la maman na sentiment te ko risque vie non pour na mututé. Ata yo zo lobela Bellevue. So lobela Bellevue. Bon ça ba analyse ba film Bellevue azo sala. Parcours à Bellevue, biographie à Bellevue, ba film autre monde ndeni, boso ça la promotion, né loko bosel ba communicateur. Moi je vous félicite. Ba communicateur à Bellevue, coup de chapeau. Ta bozu panneau ya star na bino, bo matisi on a kin sur table. Bellevue pas comme consommer na kin. C'est une bonne chose. Et loko bosel on a né loko ya bien, oh bino bosali. Ata ba dolobi que non, aussi a ici la pardon. Mais baza ba sœur ba lier ensemble, ba mêler ensemble, ba zala ensemble, ils a problème te. So ko lobi que non asenge pardon, asenge abandon. C'est rien du tout. It's a nothing. It's a nothing. Toi na posa pe Bellevue tout monde osa pe épanoui. Na Congo ka te ba film ba congolais te non. Et loko moko bosa la ka ne moko et loko moko film ka te. Je me suis bimi pe que tourner na Brazza. Je me suis bimi pe que Côte d'Ivoire, attends que Côte d'Ivoire, boki ata Bénin. Boki ata Ghana. Sorry. Bonjour ata na ba Ghanéen. Bellevue osa na mbongo tu as l'argent. OK, États-Unis osa na mpona mbongo Bellevue. Osa nango. Ate za ya ba million te, ba milliard te mais tu as quand même ozuka initiative. Te lelo o film to tournango a te. Le fond na beng sata comédien mo wa uti libanda mboka aye a tourner. C'est ça l'épanouissement au fond wa mapé. Bellevue ozaka Bellevue ya ba congolais te ba consommer ka ba congolais te. Longa ba fertilité. Omoni soki ndoko pekisi ba communicateur na yo. Non pekisi ba ko finga boy. Omoni ata bato sila ba fingi. Ba ko finga na ndenge ba olenga. Omoni ko finga e ya kandeni. Soki bato ya sila ba fingi. Bato ya Bellevue ba ye ba zongisi. Omona ne ko finga e mbatisa susu. Ba lobaki nga pe na ye oye to ye. Maman, bo tsira ba fertilité bo sala ko. Do yo mutu nzamba sali yo. Papa nona mama na yo. Ba tangi so classe. Yo ke classe. Aux une diplôme. Peut-être on compte à université. Ma parole ba foute lo classe. Mais lelo pour na sentiment ya YouTube, pour na rambon à YouTube au l'équipe au bandi ko bimi ça ba insulte minene. Pour nous défendre à mutu moko. Peut-être pe mutu wana ba classe oyo tanga ya tanga ngoti. Comment la pauvreté, le corps soit monné comme ça ba tout qui zengue.
comme ça batu kisengi do défendre mutu moko kaka boye po kaka do on dit ma risque moko boye. Oui, dans la vie on dit qui risque rien n'a rien, mais ça ba risque musuko sala ngote sala ngo pona bien-être na yo na famille na yo ko ça pona mutu mususu te pour Belleville le loko ako la muka to si la le loko la muka a changer te ko lobelanga te na abengani yo osali o kende le sous comme regretter le roi na ti le collé. J'ai niqué ma carrière. Ça l'analyse artiste na yo, oza muto sila, oza muto Belleville, ça l'ango bien. Ko ça l'ango te po un jour même le problème to ko mana ba conflit na ba tumususu po na mutu mo boy. Te nga ça l'ango te. Nga na ça l'ango te. Ato fingitina. Non ça l'ango te pourquoi? Na ça l'ango po ani. Muto asa mutu, akola mukabulelo a changé. Non ça l'ango te. Tout sentir différence. Eza baba cook. Eza tout sentir différence. Bon, au moins, bon, ça la guerre, hein. Na ba maman, na ba film. Obi que ce famille bota, obi que Belleville a boaki maman na film. Après quelques temps, si la boaki. Ba musicien, bah ça va polémique bon. Obi que fais rigoler la Betty Arena, papa. Fallait la Betty Arena, fais rigoler la Betty Arena. Fais rigoler, fallait la Betty Stade de Martyrs. Bon, ça la rane bilo wa bongo. Bozo soana naba biloko eza concret na maboko bo soana na ba film que notre tout yo film choc ezaki makasi bo soana na ba film Belleville beti film bo soana na ba film tout tableau na bino kutu film bimaki mabe ote film na bino pe acteur balataki mabe bo soana ata mpona bongo mais bozo kota tina niveau ya ba famille ya batu ya bana batu ya ba vie privée ya batu. Pourquoi tout ça? Pourquoi tout ça? Bon, les amis, franchement. Je vous aime bien, mes amours. Je vous adore. Je vous amoure. Restez toujours connectés sur votre chaîne Bibi Chumbobo officielle. Si la Bissau est actrice na Bissau. Niveau si la Bissau na Belleville ba komi. Bato ba komi si bango bongo. Eza Bissau moko. Eza Bissau moko ba Congolais. Biso moko ba internaute, biso moko ba youtubeuse na ba communicatrice, biso ndeto matisi bango. Pona nini? Quand on parle si la bisalu na miniature wo. Mais si la zo matate. Biso ka ndeto matisi bango. Mais ce qu'on to matisa bango na ba insulte te ezo aider bango te. Ezo aider bango te. Ezo aider bango te na nini? Et loko Belleville a sali coup de chapeau. Ndi loko pe si la pe fois ça lango. Bo stopper. Ba niveau ba si la ba combien na poto à l'air et tout kwenda vutuka. Si la obisto yebaka ya 90. Si la auto yebaka ya 2005 ya 2010. Asa si la lelote. Asa si la lelote. Si la na ba théâtre tout le monde a quel sous oiseau apparaître belé te. A comment ko produire ba abino bo jouer. Si le monde a tableau comment peut-être elle n'a pas ce temps-là parce que a mati déjà level. Si la Bissau peut-être au tala au benga na théâtre mon pc $100 $200 au tala yo a comme oyibiso non il faut na checker temps na osalo aussi na bo pour oyibiso li soit $200 peut-être il y a na combien de dollars combien de $1000 na compte na ye au tala ça busy il faut na voyager tant ezali sous-souté parce que a commune nango déjà a sous level moko to comparer na ba minete na tanga ba kombo na bango te o comparer bango te parce que level est mati étoile la ye gangi et comitant étoile la ye gangi et ça bongo ata ba Belleville lelo aza Belleville o Belleville za na ba camarade na ye Belleville za na ba Marina là ba o mususu wana azo jouer na Jérémy Mikolo ba comment les anani comment les anani a jouer na Jérémy Mikolo bango nyonso bazaki na groupe Simba na ba popine na mona photo moko na ba popine na ba Silpe Changa na mona bango nyonso bana papa Lombe mais pourquoi kaka toi la Belleville gangi donc pour vous dire que na vie mutu na mutu an étoile na ye mutu na mutu azana ndenge zambe akela ye biso nyonso to ndenge moko te
À chacun son époque. À chacun son étoile. Au moins, le couloir, ceux qui m'étoilent les bimi, ils ont belé, hein. Mais si on fixer regard, au moins, on a ngenga muke, moko ngenga makasi. Au moins, moko eza munene, moko eza mukie. Donc, on sentir que eza différent. Donc, dans la vie, c'est comme ça. Mutu na mutu an étoile na ye. Mutu na mutu an attend na ye. Étoile la Belleville les a irsilté. Pour beaucoup ça bola la mettre moko. Mais beaucoup nenge moko te beaucoup ça botambola 3 4 na groupe. Mais ko za mutu moko za likolo. Mutu moko apambo makasi eza bongo. Soki eza eloko yoke la jalousie te. Talaka neti ba popine. Ba marina là-bas. Ba camarade. Mais tala, ceux qui peut-être ont une jalousie. Mais elle n'a peut-être na belle vie, mais tout le monde a que anytime bon matin. Il y a un monde qui a close ma casse na belle vie. Ceux qui passent à camarade mouté mamabe, elle n'a qu'à s'éloigner naïe. Tout le monde a bango le sous-sauté. Mais alors ça qui mouté mamabe na musika. Mais tout le monde a malgré bat bao le bané que non. Asimbela ke sac. Asimbela ke sac. Mukala naïe. Nanzimi mukala nanga. Merci. Mais attends, on a eu problème. A ozalana pemena. Visa bongo. Ah, mais toi, mwana muninga nanga par exemple. Nzamba pamboli étoile nengengi. Na okimaye. Ce qui est moko ni aza close nanga na okimaye parce que étoile nengengi beaucoup mo benga mukala nae. Ah, mukala ka air azui. Air to bande ko souffrir ensemble. Na zay mukala nete ka air azui. Mais ba congolais quand même tous rappel mi tout na biso salara. Bon partager notre émission bon team de la noba kolo nango. Mais tout il faut ça là ka. Er to bando souffrir na muninga wana. O bozo benga nga le mukala na osimbele sac. Er to bando souffrir. Bino bozalaka na za mukala te. Mais le loka nzamba pambolier. Tellement to otambola nae na mukala. Te na mukala te. Bino boyebi histoire te. Boyebi ne babandaka te. Boyebi source na bango te boyebi te ne bandai ko kemba. Parce que ba together ti lelo. Cela veut dire ba na histoire ensemble. Donc to tika ba futilité. OK? On a nonsense ba futilité to tika. On a pour ça artiste na biso na musala ba osala ba s'épanouir. Les lots aux pour ça peu belle vie. Je peux na ritika dire te. Ta ba Nigeria. Bota no ba film ba Nigeria ba osala. Ba maman na ba filmer. Ota la filmer. Histoire à filmer depuis le début jusqu'à la fin et peso pour ça kotala. Ba belle vie ba sila. Bon ça ba artiste na biso. Beaucoup de amélioration pe moi muke. Bon ça biloko bien. Mais bon bac ça sous pili comme international. Au cours ça film moko tata désert du temps. On sait le film moko. Mais on sait li maman na film ça professionnel. Bon na ba mbongo ti. Bon na pona mbongo boza nango. Mais bon mais quand peu comme ça international. Et ça li soumouté. Et ça li soumouté mbongo eza pona mbongo eza. Pour moi na mbongo ko produire ba film comme international. Ba gens ces ali ya ba interprétation. Ba film na bino wana. So bozui ka ba film na bino wana. Ndeti film ya belle vie, kin makambo. Maman na filmé o Davina joie influenceuse. Maman na tala ngako na tala film na otala ngo na mobile nanga. Alinga ba tête oh non, mais c'est intéressant. Hein? Alinga biloko wana te mais era tali ngo oh non, c'est idée bien. OK? Pona nini, et ça qui idée bien. Ce que eloko ba bozui bo translate ngo. Bo chonka na anglais, to na français. Belle vie o sala mbongo to sala. Pourquoi m'appelle international quoi? Film est assis là ya. Film est assis là oh azaka comment nango azaka nini? Trop c'est trop. Natala nanga ba film assis là mais trop c'est trop na Buyamini ba film assis là trop c'est trop Buyamini na si la l'ivoirienne. Ba maman na ba filmer. Si la biselo si la l'ivoirienne ou soko joie qui on bandé na français ata linga la mon côté. To aux yeux en translate en anglais. Est-ce que film non te kangote? Bozu ka bokangisi ka épisode wana te ko ça ba 3 heures du temps. Au comme sango film était au côté kate. Bo fungola makanisi bande ko na biso. To ana posa na bino. Ngai na linga ko kabola te ba star na biso.
Malgré bozana ba problème bofinga nga na linga na nga na ko sangisa ka bino kana banalise nanga. Na ko sangisa ka bino boza bato. Sila alia un jour na Belleville. Basika na Belleville. Sila alia un jour na Irsil Pechanga. Balia bamela peut-être balata na bilamba. Dans la vie, il ne faut pas oublier le faible commencement. Ata lelo tozui, ata lelo succès et kaboli biso. Mais to ebake no amina ngaye toliaka fufuna soupe. Nazana amina nga moko boye. Tolia fufuna soupe. Obike biloko ezate. Mais totalika boye soupe tolie fufuna soupe totondi na kotoda biloko liate. Oya moto sa soto va tobeta maso. Baso jourwana. Toliaka tozaka so tolambi moi totika soupe eko ede biso. Yebisanga muninga boye. Un jour za ba pamboli bilo na vie, bokomi ba concurrent. Vie eza bongo eza mutu mususu. Boko za bien boza bwana lorote. Bo pambwami bokomi ba star bien bo pambwami financièrement muninga musu akomo yokela muninga musu jalousie. Eza rappé que mo eza la pe bongo. Mais il y a d'autres amis Oroza lo mati ato pambwami ndengeni mais azaka ami na yo. Ayo que le pe jalousie te baza. C'est pas seulement tous les amis dans la vie que soko pambwami akomi jaloux na yo. Non, il y a aussi de ses amis. Oh yo mon mati likolo mais azaka kana yo ataza na pauvreté, azaka kana yo. Mais ce que ba mi abon baza muke. N'oubliez pas le faible commencement. Les lots yo tokolo ba irsil ba yo kanaka te ennemi géré non les lots so qui irsil la koufi toi as eu problème toi si la bissa la koufi toi as eu problème ba irsil la okapasi ata na musika bité c'était mon ami ayo kapasi pour ba partager ba temps ensemble donc to tika ko kabola bango nga souci na ngeza na mona si la Belleville Irsil Pechanga bo jouer film moko maman na film together bo kasi moko zangisa ba tebele matière. Parce que ma matière zoba linga ngoti. Boko zangisa ba tebele matière. Soka bo meki ko tourner film ka attaque bo za sou together te mais bo sel que loko ko maka business les réunir bino. Tout monde na Nigeria. O mona oya wuti ba mususu ba ngo bazala ke afana na Londres. Mais soki tournage à longue Londres a quitté Nigeria. Ayo tourner. Ne to mona ba duche ba uta poto ba ke tourner na kin. Mais bo sala bongo. Ba Belleville basila oti poto ok Gabon ok tourner oti Congo ok na Paris na Londres ok ça tournage pour ça rappel bongo qu'est-ce qui vous manque ba Nigeria baza bongo afin na États-Unis ou bien afin na Congo sorry afin na par exemple na Abuja à Longo Abuja à États-Unis à tournage bon ba ça la bongo azarane na Lubumbashi mais ce ka tournage azu avion à Kitikin bon ba ça la bon ba fonctionner bongo bongo bazarate que basta basaka na kindeza na kin na biso basta ba kuza confiné kana kin eza mutu musota nga longa kin te nga basu na longo kin en tout cas makambo ko sila ba Nigeria baza bongo te à cause azaka asa star mune afana na Kolwezi what's happen c'est un problème ni nango sorry ne commerce nange longo bon na si ça ka émission longo déjà to kompeda na suka il a beaucoup déconcentré nga bendeni bo excusez nga les aléas du direct. Mais ça là, en direct. Moi, je ne peux pas comprendre. Je ne peux pas au moins, je vais place musique pour un tournage. Pour nani, je vais confiner si à mon côté. Alors, je suis pratiquement à la fin. J'espère que l'émission est partagée. Comme cette émission n'est pas belle fille. C'est pas si là. Na lingi bino na trop. Webi kinga na toujours au milieu du village. Na lingolo na du côté de la vérité. Na linga toujours ba star na biso. Base à la ini en tout cas. Je vous retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Partagez la vidéo, aimez et commentez. Bisous. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.